alingi toza na contrôle bete sumasiya o atie na contrôle alingi oza na commande telema mwana nzambe sike zwami yo za siko na commande makambo na kombo na sumasiya mobikisi. Hallelujah, to célébrer yo ya to rendre grâce aux amalam toko tatola ya to programmer aux amalam mamni sobe po nanga ekokokisama yawe na troisième trimestre tikali mo pepe mbonge ya yawe na commission poza na contrôle kama meko yela ngate mabe ko yela ngate mabe ko yana ndako na ngate ego ya na église na ngate ego ya na mboka na ngate pour oza na contrôle oza na commande ata mo pepe ata mbonge ngai na kobima na okota 2019 loba na kimia tomla mongo pe ko bondela. Hallelujah. Va vent et tempête, vent et marée tourbillon. Mon Dieu est au contrôle. Mon Père est au contrôle. Celui qui m'appelle au ministère est au contrôle. Je vais passer cette époque. Je vais passer ce temps en vainqueur. Je vais passer ces épreuves en vainqueur. Oh, ces oppressions. Nako long en vainqueur nako leka. To mula mwe ke ko tatola. Na trimeso etikali na kombo na Yesu. Ata mo pepe ye, ata mbonge ye, ngai nako leka. Parce que wa bengi ngazala contrôle. Azala commande makam elongo na yo. Nazala commande makam. Kene ko tatola na kombo le sumasiya to bondeli. Oh, rabrande meka makobo shakarama ya brande me kabrande me kobo shekeria raba orobo shekebe tozo bonda pour la trimestre etikali mobimba octobre novembre décembre ya to commission za malam utakala uzala contrôle tangu nzambe. Hallelujah, mabeleza kana forme te yo za na contrôle kino lelo kino na sukata bible bite yo ko za na contrôle makam to célébrer yo nzamba za na contrôle to célébrer za na contrôle yawe oza na commande yawe tata na ngai Yesu ya na biso oza na contrôle avenir na biso za assuré avenir za assuré avenir za assuré pour la bomo ina ngai avenir za assuré pour l'église na ngai avenir za assuré pour la mabota na biso avenir za assuré pour la mboka na biso parce qu'aza na commande parce qu'aza na commande o asima milimo na bato o aza na commande o commande ka babele aza na commande o commande bi pepe aza na commande na wi na porta toli na kombo na Yesu mo pepe mbonge nzambe na ngaza na contrôle aza na contrôle aza na contrôle na ko bangelo côté avenir na ministère est assuré o robo shakaraba pour aza na contrôle o abenga biso aza na contrôle o akela mboka oyo aza na contrôle o apesa biso mboka Congo aza na contrôle o alongisa biso na 1998 na guerre ya Astel aza na contrôle ya to célébrer yo pour na mboka na biso na troisième trimestre oyo oza na contrôle na mabota na biso oza na contrôle na église na biso oza na contrôle na mabota na biso oza na contrôle Yahweh oza na contrôle papa oza na contrôle Yahweh Jéhovah oza na contrôle Yahweh oza na contrôle nzambe alobi ko nyonso to célébrer yo o robo shakara baba e makobo sherebe azana contrôle tatole longo na ngai avenir est assuré na kobanga avenir te ya baki na ngate ke na kokufa nzambe na ngaza na contrôle l'avenir est assuré l'avenir est garanti parce que celui qui tient l'avenir c'est notre Dieu c'est notre Père c'est Yahweh celui qui nous a appelés en Christ à la vie et au ministère oh maskobo shekeriaba e makabrande mekobo shekeriaba orobo shekeriaba ba disciple va faillir mazaki na contrôle. Alléluia, atanga na faillir yoko za na contrôle. Oh makobo shekeyebe meka branda bakobo bobo sheke braga makobo sekelaba oza na contrôle tana za infidèle yo za na contrôle poza nzambe. Alléluia, fidélité nyoso ya to célébrer yo to reconnaître présence na yo na bato avie longo na biso yo nzambo to ndimela oza kati na biso na commission na mois octobre novembre décembre oza na contrôle avenir ngai na kobanga le côté. Alléluia, alléluia, Bible obite oh les justes ne que pas les mauvaises nouvelles. Alléluia, eko ya eko suka place ko suka mais ko kombe na biso te toko zinda te toko kufa te toko mona péril te na ndako na ministère d'église ya to célébrer yo ozama la morobo shekeri araba. Alléluia, makobo seke pona mboka na biso yawe oza na contrôle to célébrer yo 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 ya to commission ya to commission ya to commission. Merci Père pour la fidélité na yo pour la fidélité na yo pour la fidélité na yo. Alléluia. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, le nom de l'Éternel. Jéhovah Jireh, l'Éternel qui pourvoit nos besoins. Te présenter ma besoin, c'est pas ensemble. Ya musungi na nyonso yawe. Na élevé yo,
uta bomwana na ngai yo sunga ngai uta kondima na ngai o sunga ngai na depuis année bandi kino le sungi biso na kabele 3 trimestres etikali 3 mois etikali pardon yawe na beleli yo na ina mona lobiko na yo na lingi provision na yo oyo lengela pona libota nanga o lenga pona ministère nanga pona kimia nanga ezala mobima nzambe na basanzo tikali yawe sembe loboko pouvoir na besoin mbongo pouvoir na besoin santé pouvoir na trimestre tikali pona bomoyi na ngai pona libota na ngai pona église na ngai pe pona mboka na ngai yawe jire yawe mosungi na nyonso o alenga nyonso pa kosunga yawe tozozelo sunga biso na biloko kato tangi bomoyi na ngai libota na nga église na nga pe mboka na nga Congo toto mingongo na biso belela yawe jire. Alléluia. Ayako sunga les pourvoyeurs. Oh Seigneur Père éternel. Jéhovah Jireh. Yahweh Jireh ton nom. L'éternel qui pourvoit tous nos besoins. Tous nos besoins. Toi tu peux pouvoir toutes choses. Parce que tu es le créateur de tout. Alléluia. Ozanga kelo côté. Poyoza mokeli. Oza mokeli. Bata mokili bakoloba. Ozali ziba nyonso. Ozali usine nyonso. Yahweh tata. Na kombo na Yesu. Toye epai na yo. Na tinete Yahweh. Kimia. Nyonso yo lengela kipona biso. Na 3e trimestre oyo. Na bolamu na yo. Na ngolu na yo Yahweh. Sembola loboko. Sembola loboko. Likola bomoyi na ngai. Likola libala na ngai. Nyonso malamu yo lengela ki. Yahweh na zo yango. Na mona yo nzambe. Na libota na ngai. Na ndaku na ngai. Butu pe moi. Na makambo nyonso. Na mbongo na mona yo. Yahweh pouvoir. Na ba besoin mbongo Yahweh. Pouvoir nzambe. Na besoin santé malamu. Pouvoir nzambe. Na besoin ya transport. Pouvoir nzambe. Na besoin kimia na motema. Pouvoir nzambe. Hallelujah Yahweh. Sembola loboko na yo. Na bomoyi na ngai. Na bandeko na ngai. Mabota na biso Yahweh. Yahweh na beleli yo. Na 3 mois etikali. Ya neo Yahweh. Tomona loboko na yo. Tomona loboko na yo. Na biso nzambe. Na ba projet na biso ya trimestre tikali yo baki mbula oyo eza mbula nzambe. Alléluia masko boska ya progrès évident. Oh ya yobi repos de tout côté ya sembola loboko na ina mona repos na yo na ina mona repos na yo ya on sembola o alengela nyonso ya sunga o azana makoki nyonso papa sunga ya na présenter yo lingomba na ngai oyebi ba besoin ya lingomba oyo oyebi nino lengela ya malamu pona lingomba oyo na 3 mois etikali Yahweh sunga, Yahweh Jireh, na beleli yo, Père Céleste, sembola loboko na yo, sunga na 3 mois oyo, pambola l'église na ngai, pambola na mbongo, pambola na sécurité, pambola na croissance, pambola na nyosa malamu, Yahweh na beleli yo, Yahweh Jireh, Yahweh sembola loboko, sunga biso Yahweh, sunga ministère Yahweh, na 3 mois etikali, ya malamu yela biso, sanga malamu yela biso, sanga malamu yela biso, Yahweh to beleli yo, Yahweh to beleli yo, mosungi malamu, na kombo na Yesu, na présenter yo mboka nanga Congo ya sembola loboko ya sembola loboko pouvoir nzambe na besoin mboka oyo kangola mboka oyo na minyolo ya satana kangola mboka oyo na banguna mboka oyo ya surprendre biso agréablement promptement Yahweh tomona lobiko na yo na mboka na biso Congo na mboka na biso Congo surprendre biso nzambe biso tozobelela yo poto yebite Yahweh yo za nzambe mosungi o alengela nyonso oko sunga Yahweh nyonso malamu oyo lengela nzambe po mboka oyo population mboka oyo esepela nzambe ebayibate yo za na bamoy Yahweh sunga biso na kombo na Yesu. Merci Père au nom de Jésus-Christ. Kombo na Yahweh ezali Jéhovah Shama, l'Éternel est présent. Tokobelela Yahweh. Yahweh tobeleli yo. Na 3e trimestre oyo manifester présence na yo. Tout monde a le boko na yo. Tout monde a présence na yo. Bokonzi na oreille na yo. Eza la manifeste na lingomba na ngai. Face ya ennemi nyonso. Face nyonso Yahweh. Présence na yo monisama. Na tinete périle zalate. Na tinete mabeyate. Présence yo monisama. E monisama etondi sa bomo na ngai. Etondi sa lingomba na ngai. Etondi sa mboka na ngai. Etondi sa ma présence na yo na mort spirituel et physique. Monisama Yahweh Shama manifeste ta présence dans le nom de Jésus. Tomola mungu na yo kene ko bondela yo tokumisi yo oaza bisika nyonso na mbala moko oaza na bokonzi likolo na nyonso Yahweh tobeleli yo Yahweh Shama l'Éternel. L'Éternel est ici. Tu es ici dans ton église. Seigneur Père éternel, manifeste ta présence ici dans ton église. Ici dans ton église. Que ton règne soit manifeste dans ton église, dans notre communauté, dans tous les cultes, dans toutes les activités, dans toutes les réunions de ces 3 derniers trimestres
ce trimestre, ce dernier trimestre. Père éternel, nous te prions dans le nom de Jésus. Manifeste-toi, manifeste ta présence, manifeste ta présence, manifeste ta présence, manifeste ta présence. Manifeste-toi, ta présence, Seigneur. Pas ta présence, Seigneur. Ta présence, Seigneur. Ton règne, Père éternel. Ton règne, Père éternel. Nous te le demandons. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Il y a une belle Elio. Il y a une belle Elio. Manifeste présence now. Na mboka na biso. Na toi mo tikali. Na toi mo tikali. Tali sala mo kilimo bimba. Et tozo nzambe. O apona mboka oyo. O alingi biso. Pe o ayandula bo ba belle Elio. Biso ba peuple congolais. Tozane sika to belle Elio. Yahweh manifeste présence na yo. O bo considérer moni sama. Likolo satana. Likolo banguna mboka oyo. Likolo Baba plan nyonso inique satanique diabolique nzambe ya destruction ya mboka oyo ya komema mboko na gouffre ya tobeleli yo sembo na loboko na yo na toi mo etikali yawe manifeste présence na yo nzambe na lobiko nyonso manifeste présence na yo nzamba linga bolamu pona ba oya ye yawe manifeste présence na yo manifeste présence na yo présence nous a manifeste présence nous manifeste règne na yo Père éternel ezala manifeste na l'univers spirituel na l'univers o masko buskaba physique naturel ya to sengi na yo na kombo na Yesu manifeste présence na yo manifeste présence na yo manifeste présence na yo na kombo na Yesu pona to amo tikali Yahweh kombo na Yezali Yahweh Shalom l'Éternel notre paix nzambe na lubiko nzambe na bien-être to senga nzambe kimia na yo Yahweh e monisa bomo na ngai yai sopa kimia na yo na lingombo na ngai kimeza na via mutu nyonso kimeza mabota na biso kimeza mboka na biso mopesi na kimia liziba na kimia papa tobeleli yo na trois mois tikali ya kimia na yo e moni sama na komo sumasia to bondeli to mula ngongo na yo senga nzambe na kimia urobo shakara baba korobo sheke ya tobeleli yo kimia solo eze pa na yo bito tike biso kimia na yo otika kimia na biso otikele kimia na biso kimia na otenzambi ndemo kiletikaka ndemo kilepesaka yawe Yesu Masia tobeleli yo pona kimia na yo kimia de moni sama na maboto na biso na église na biso na mboko na biso na kombo na Yesu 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 kimia na yo papa kimia no papa kibia okakola te ya kobunda te ya ko fabriquer te kimia o nzambe mokili koko pesa te ezala partage na biso tobeleli yo nzambe tobeleli yo papa na 3 mois etikali yawe kimia no nzambe na église na biso nzambe ko wita dadi numéro 1 kinono mondima ye lobi awa na église oyo pesa kimia ata mbongeye ata mumpepeye yawe kimia na yo toliko bika yango toliko mone yango toliko sentir yango toliko vivre yango na bomoi na biso na banzoto na biso na mabota na biso ya bandeko na biso eo makobosha e rabasheke e karabashende marobosheke kimia na yo kimia no papa yawe kimia na yo papa tobele na kombo na Yesu Ésaïe chapitre 8 verset 18 dit moi et les enfants que l'Éternel m'a donnés nous sommes des signes et des merveilles des signes et des prodiges de la part de l'Éternel qui habite le mont Sion ngai na liboto na tozabi lembo kukamwa toyiko bondela nzambe pote asala te na toi mo etikali tozala ba témoin ya misala ne kat na biso tozala pe ba témoignage bomo na biso toko bondele te nzambe na sanza toko tatola na sanza etikali yawe ngai na tatoli na komoneso na kozala signe pe merveille na yo na kozala na kotatola pona yo ndayo etikali Ankolo na bilembo akomisingelembo monene nzambo yo ankolo na bilembo o yeso yo ankolo na bilembo asali yembo monene nzambo yo
Yemba nzambo yo akolo na bilembo. Akolo na bilembo. Akomisingelembo monene nzambo yo nzambo yo akolo na bilembo. Akolo na bilembo. Akomisingelembo monene nzambo yo. Siko yembiso okotatola ya ina tatoli tena 3 mois etikali nga na kozala merveille pesi na yo libota na nga ekobika ba merveille pesi na yo na kozala témoin pe témoignage nzambe na 3 mois etikali na ngolu na yo ko ute pa na yo nzambe na nguya na komeso masi atongoi ko bondela. Hallelujah. Ora ba sheke bebe skaraba zamba makamba minene. Zamba makamba minene. Hasala kamba kambulekela kabato. Zamba makamba minene. Zamba makamba minene. Zamba makamba minene. Hasala kamba kambulekela kabato. Zamba makamba minene. Zamba makamba kukamwa. Zamba makamba kukamwa. Asala kama kambulekela kabato. Zamba makamba kukamwa. Zamba makamba kukamwa. Zamba makamba kukamwa. Asala kama kambulekela kabato. Zamba makamba kukamwa. Oh Yahweh asala makamba lekela bato. Biblia lobiete yo salaki lola mabele na mayele na yo. Hallelujah. Osengaka lisungia moto te. Osalaki banyama ya zamba. Osame banyama ya mai. Osalaki bandeke likolo. Osali bato, osali mizoto. Osali oyo koko lekela bato. Po yo nzamba makamusi. Oza nzamba ba miracle. Oza nzamba ba miracle. Ba miracle na otango sa en Egypte. Ba magicien ya Pharaon ba reconnaître le boko na yo. Yao na tatoli nzambe. Ete na moi 3 mois etikele ya mbula oyo. Biso na Congo oyo tokomona loboko na yo, tokomona ba merveille na yo, toza ba témoin na mokili molimba ete yo ozali nzambe na lobiko nyonso, oza nzambe makamusi nyonso na mboka oyo Yawe na kombo na Yesu Masia. Awa na église na biso Yawe biso tokobika bikamwa na yo ko ute pa na yo po tozaya yo po yo benga biso na sonité. Alléluia. O benga biso na sonité. Je n'ai point honte de l'évangile car c'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Nous avons cru en toi Père éternel. Nous croyons en ton salut. C'est que nous proclamons qu'en ce fait de l'année nous sommes des signes et des merveilles de ta part. Oh, dans cette génération. Oh, au milieu de notre. Oh, alléluia, dans le nom de Jésus. Au milieu de tes témoins, c'est des gloires innombrables, Seigneur invisible. Nous sommes tes témoins. Nous sommes des signes de merveilles. Nous sommes des témoignages de ta part. Dans le nom de Jésus-Christ. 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 Nga nako bika loboko na yo nako koma bikamwa na yo bato akotala nga bite nzambe asalinga bolamu bakotala église nzambe asalinga bolamu na ndimi on la tatoli la présence na yo ete na sukambula oyo nga nako bika bikamwa na yo na nzoto na ngai na libota na ngai na bandeko na ngai mabota na biso toko bika bikamwa na yo na santé toko bika bikamwa na yo na protection divine toko bika bikamwa na yo na mbongo toko bika bikamwa na yo na protection toko bika bikamwa na yo na oya malamu toko bika yango pate toza ikolo na yo po yo bengi biso na sonité yawe na célébrer yo na tatoli makobo shakabla tenga na ko za témoigner na ko témoigner na za témoignage na ko témoigner bikamwa na yo na sukambula oyo na 3 mois etikali po yo zana bomoy po yo zana bomoy po yo zana bomoy po yo bengi biso na sonité po yo zana bomoy bikamwa na nguya na yo ezali boso pona ba oya yo biso toza oya yo toza bato bana na yo kati na Yesu Masia ya to komisio oza malamu nkebol kuma sanzoli ezonge pa na yo na kombo na Yesu robo sheke na kombo na Yesu rabasharaba na kombo na Yesu robo sheke e karaba kobo sheke ya makobo sharaba robo sheke dans le nom de Jésus. La Bible dit dans Colossiens chapitre 2 verset 14-15, il a déchiré l'acte dans les ordonnances qui subsistaient contre nous.
il a cloué à la croix. Attention sur les félo. Ordonnance que soit commis à Satan. Basi ba saki na toi trimestre. Bato la mugana tongo ka miko ba mona accident salami. Ba la mugana tongo mo ndeko ba kufi. Ba la moko wa sa accident. Ba mona kama mbaye pour Satana a signé ba décret tini ba jana ne ba ke ba tia ba désordre via bato mangomba. Mais biso toza bato baza éveillé. Toza na contrôle le ngona yeso. Lo ba mena mnene. Ya ngo to go bonde la nzambe. To passo la ba ordonnance ñu sali felo. O nyoso ba lobby, o nyoso ba saki, o nyoso ba komi. Konte bo moyina ngai na li felo. Nazo passo na kombo na Yesu Masia. Tombe la mgongo leo annulé, ba décret ñu sali felo. Ya malade, ya kufa, ya ba tension, ya ba suppi désagréable, ya li felo na passo le na autorité pesingai. Na kombo na Yesu, na trois mots etikali yawe. O nyoso ba komi na Satana, na ba jana i contre moka o. Biso to telmi ko le lingomba, ya to pole na kombo na Yesu. Na autorité pouvoir de Yesu, na passo libre ordonnance nyoso. Le ko lingomba na poko lelo. O Satana komi na ba jana i contre moka o yo pesa biso. Ya nkita kitoko nzambe. Et pasuka la commandé. Ba ange va passer lango. Ba ange va passer lango. Bo passer la. Ba ange zelibota nangai. Ba ange na biso to bengi ba les armées de Dieu. Bo passer la décret nyoso li felo. Oh nyoso ba komi. Konte bomo ilangai. Konte moi sinangai. Konte makobo shakaraba sheke. Konte ba dekona ba boto na biso. Bo passer la. Ordonnance nyoso li felo. Décret nyoso li felo annulé. Akombo na Yesu makobo shakabra. Oh nyoso mabeba la gemaloba. Yahweh n'a nul, on passe comment imiter Nzama Kobosa. Toute langue qui se lèvera contre toi, tu la condamneras. La condamner. Alléluia, Balbanu Sali Felo. Oya Koufa contre Ngama de Konama Botana Biso. Na condamner dans le nom de Jésus. Na proclamé annulation, na combo na Yesu Masia. Alléluia, Makobo Sharaba. Oh, Makobo Shekeria Bakobose. Oh, nous sommes combien malades. Nabi est pas sous kana combo na Yesu. Na nuit malobagnon sa malade. Na nuit malobagnon sa kufa. Na nuit malobagnon sa tension. Malobagnon sa division. Malobagnon sa koswana. Il y a des ordres de mabota. Et pas sous kana combo na Yesu. Pour na bomo inangai. Pour na bande konangai. Pour na fidèle sur l'église oyo. Et libota sur l'église oyo. Ordonnance nyoso. Malobagnon sa li felo. Na toi moi etikali. Na commandé pas sous kana combo na Yesu. Orobo sheke ya baba baba. E pasuka bakobose. E pasuka. Ya malade e pasuka. Malade nyoso ay chronique. E tika basanzo lekaki. E landa bisote na kombo na Yesu. A malade nyoso ya pema. Malade nyoso o chronique. O yanda bato héréditaire. E tika basanzo sikali. E tika kwa na kombo na Yesu. E ko continue te. Bakobana lelo na kombo na Yesu mesiye pasuka. Na kombo na Yesu mesiye pasuka. Na kombo na Yesu mesiye pasuka. Ko sakanyo sabandoki. Oh, basangani contre le ministère. Y'a mal balango na lila na kombonesh. Na telemi kati ya makile su masia lingoma na yo. Na commandé. Balobanese la annulé la kombonesh. Ba décret li felone e baby sama la kombonesh. Orobo sheke bi makobo shakara baba. E kabrende me kobo shakare mo kobo sheke ya baba. Oh makobosa salabonganga na yo salabonganga na yo ozala ndako na Nzambe ozala ndako na Nzambe ndako bonganga ya solo ndako ya magia solo ezali awa wana tozoloba awa ba ange azosalela wana tozoloba awa ba éclair satan zokuya comme éclair makameze ko salama sa ba ange bazokomba pona biso 3e trimestre oyo bazolonga yo sa sanité bo soto na bi makobo shekeria na baba baba korobo sherebe oh maskaraba shakaraba. Toko tina moto na Nzambe. Tina moto na Nzambe. Moto musala ngo ya kopetola pe ya kozikisa. Moto na Nzambe ko bana lelo. Kino le 7 janvier 2019 tozo tina moto na Nzambe. Esokola banzena na biso. Esokola mitamu nyoso toko leka. Esokola moto na Nzambe. Na bi leka liboso fe devant. Zikisa. Oh nyoso sata liboso. Pe petola nyoso ya biso. Na kombo Yesu Masia to bondeli. Oh moto na Nzambe. Oh moto. Mona moto na Nzambe na moko na yo. Mona to libérer moto na Nzambe na boulevard. Mona to mo libérer moto na Nzambe na nzela mozo tambola. Bo moto yo kende liboso. Ko bana sekino na lola. Bana setina mapata. Moto zo baluka kwa tourbillon. Ezo kende zo komba. Mona kwa tourbillon moto. Ezo leka. Mokolo nyonso. Oh ya netikali. Ezo sokola. Ezo petola. Ezo sokola. L'univers spirituel pe naturel. Yangana bande konanga. Yangama moto na biso. Tourbillon zo kende ya moto na Nzambe. Ezo kende ko zikisa. Ezo kende ko petola. Ezo kende ko zikisa. Ezo kende ko petola. Ezo kende ko zikisa. Ezo kende ko petola makoro bo chere. Oh le feu devant passe devant et balai pour nous.
nous. Passe détruire les plaies de l'ennemi. Passe consume. Alléluia, Makobosa. Les pieds de l'ennemi Satan. Passe au devant de nous. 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 Et consume. Consume Satan et ses agents. Consume Satan et ses pièges. Consume Makobosa. Consume la sorcellerie et ses œuvres. L'occultisme et ses œuvres. Oh, la magie. Les caliboso montent dans Zambie. Zikisa. Zikisa. Mita monyoso. Mita la kanyoso. Yabondoki. Ya soloka. Ya occultisme. Ezika. Ezika. Tony Kilo le 7 janvier 2019. Monte dans Zambie les cas. Et comme à Ponabiso. Et Petro la Ponabiso Bomoy. Et Petro la Ponabiso. Orobo sharaba baba sheke. Ora baba sheke. Nabi moto na Zambeleka. Eleka pesa musala nanga. Eleka na kiti nanga musala. Eleka pesa na vandaka. E petola. Eleka na biro. Eleka na église nanga. O maskaba porte nyoso. Na likolo na sena mpanzi nyoso. Moto na Zambia na sema mabele. Moto na sika oyo. Ezikisa. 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 Oyo zo bachawita kala bote tango ezatanga ko bebi sama na bimboto na Nzambe eleka na mboka oyo na mboka Kongo mikolo nyonso kino la mois prochain l'année prochaine ezikisa ezikisa o ba mitala kanyoso o ba lenge basaba sacrifice na be zika ezika na moto na Nzambe ba réunion se panza na moto na Nzambe na kombo na Yesu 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 marobo shekeri araba na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Ora basha. Tobela makile Yesu Masia. Tokozinga mona biso makile Yesu Masia pour la protection absolue. Bio bite bana Israël na Hébreux chapitre 11 28 ba salaki aspersion de sang pote bacha exterminateur musika na bango. Bacha ki makile Yesu Masia pour mo baby siaza musika na bango. Toko cha makile Yesu Masia. Na beli makile Yesu Masia ekuvi bomo na ngai echa mo unisata majane musika ekuvi libota na ngai echa mo unisata na majane musika ekuvi mboko na ngai ekirize église na ngai libota na ngai église na ngai pe mboko na ngai na comme Yesu Masia tokozinga wana makile Yesu Masia beli makile Yesu Masia eza la forteresse pour na biso forteresse ya lingomba na biso ya to beli makila na yo makila na talo oyo longa satana oyo na bajana ye na nyonso ya mabene kuluso eza makile to tomboli to proclamer na komboles makile Yesu Masia eza na makoki eza na nguya ya ko batela biso eza bunke na biso eza forteresse na biso ba Kristo o yawe na mokilo oyo etondi zua etondi mutema mabe etondi Nzambe ko bebisama yawe to reconnaître te makile no de kaka eko ko batela biso eko ko batela mboka oyo eko ko batela lingoma na biso eko ko batela maboto na biso eko batela bomoi na biso ya onto beli makile na Nzambe yawe na beli makile na Nzambe na beli makile na Nzambe ezinga lingomba na ngai ezinga lingomba na ngai 3 mois etikali Nzambe kino janvier 2018 19 Seigneur makila no ezinga lingomba na ngai ezinga ba service nyonso ezinga ba service nyonso ezinga ba réunion nyonso ezinga pastoral nyonso ezinga ba activité nyonso na ba département o maskara basha na beli makila na yo na beli makila na yo makila no ezinga makila no protéger na beli makila na yo o rabashakaba na bo moyi na ngai na libala na ngai bandeko na ngai mabote na biso makila no batela makila no sunga makila no batela bunke na biso makila Yesu Masia forteresse na biso makila Yesu Masia tozala mususu te kaka yo Yesu Masia tozala mususu te kaka makila no Nzambe na ba fête na biso na ba réunion na biso na ba nyonso kokende ya to lingi makila na yo Nzambe e batela ya onto beleli makila na e batela ba ken ba fête makila batela ba se ba robota na fin de l'année makila batela ba za ba réunion makila batela o esika sto ko lia makila batela esika sto ko tambola makila batela mituka to ko zwa ko kelepe ko zonga ya to bele makila na yo to tie makila na yo ezinga biso ora bashaka ezinga biso oro boshaka makila ne sopana na mboko mobimba na Kongo Nzambe na etendu na ngonyoso na superficie na ngonyoso etondi sama na makila na yo na lola ba to tie makila esika nso ba source ya mboka oyo ba source Nzambe ba source nyonso ya bibale ya ba ruisseau ya mboko Nzambe makila sopana makila ne sopana ezinga ebatela na kombo na Yesu tokobondela kosenga Nzambe alibere ba ange na ye bafonga biso ba porte nyonso ya kimia yawe na ndimite ba ange bazalaka Bible bitela Acte chapitre 12 wala Ntoma Petro yakangamaki Nzamba tineleki angelu baza ba être
invisible baza réel ba ange bazalaka ba sunga ka ba taper banzota bato ya libérer ba ange na nzambe na 3 mois etika nzambe ba kene ba fonga biso ba pota kimia ba fonga ba pota esengo ba fonga ba opportunité ya malamu pe ba kanga ba porte nyusa lifelo na 3 mois etika nzambe na sengi na yo tine ba ange na yo ba fonga pota musala ba fonga nzota libala ba fonga ba porte ya rencontre ya malamu ba kanga oya mabe obonde ya malamu ba fonga malamu ba kanga mabe senga nzambe tine ba ange na ye na 3 mois etikali na komole sumasia na en faveur na yo pe en défaveur ya Satan majana ye tombola mgongo na yo to bondeli haleluya. Éternel des armées, to commission posant nzambe ya ba armée belé et ba armée wana ba ange baza réel bazaka kuna te bazo yemba mais bazaba oyo ba yeba ko sunga biso ba santu ba oyo bei na kati na lobiko ba rende bis ministère alléluia et pas na biso yo tindi ya yango tata to sengi na kombo na Masia tinda ba ange non nzambe affecté bango na charge na biso susu alléluia nzambe na 3 mois tikele amne oyo ba fongolanga nzambe ba porta kimia ba porta sengo ba porta mbongo ba porta ponte malam na kombo de Masia ya avancement ya progrès évident ya repos de tous côtés ba ange bo nzambe atini na ministère oyo na commandé bino na kombo de Masia bo fonga pa na ministère na biso oyo alléluia ba porte alléluia ya ba opportunité financière ko sakalante acquisition moko surnaturelle ya kombo de Masia bo kanga ba porte nyosa lifelo ba porte nyosa lifelo ya ko yiba ya destruction ya kufa contre ministère bo kanga yango na kombo de Masia ba jayo so Satan na zotina po te ba détruire ministère na commander bino ba ange na matina ministère bo s'occuper na bango bo kanga ba singa jugement pour la libérer na kombo de Masia ba ange za matina bombo ina ngai bo fo ngai mwasi na ngai bandeko na ngai bana na biso ba porte sengo ba porte kimia bo kanga ba porte nyosa lifelo bo kanga ba porte nyosa sango mabe na kombo de Masia to rendre grâce aux amalam to rendre grâce aux amalam to rendre grâce aux amalam Père to célébrer yo Père to commission merci Père éternel na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu to commission Père merci Père éternel na kombo na Yesu to singa molimo na nzambe a kini na biso molimo na nzambe pesanga mayele pesanga bwanya sunganga na yokayo sungana tambo nanga tamusa makolo nanga tamusa mwasi nanga tamusa église na biso tamusa mboka molimo santo kamba biso na kombo na Yesu Masia to bondeli au nom de Jésus-Christ. Seigneur Saint-Esprit alléluia to reconnaître yo sans yo to koke le côté osa réel osa vrai osa kalkat na biso ba na nzambe osa katalingoma na yo to kabelo 3 mois tikali yayo molimo santo mikabe pa na yo to kabelo dadi na biso yayo kamba ya nzambe a inspiré ye na 3 mois tikali kino l'année prochaine na tinta ko ki saba posa no pona bana na ministère oyo to kabelo mabota na biso ba responsable bazawa a inspiré ba parents inspiré ba papa inspiré ba maman tamusa makona biso mema biso esika kimia mema biso esika malamu to lingo kamba biso nzambe sunga biso to tamusa mutu na biso te mais to tamusa makona nsa molimo na nzambe to yambio to soto le bienvenu na 3 mois tikali pona mboka na biso molimo santo yambio tema lingomba na biso to souhaiter le bienvenu pona lingomba na biso na 3 mois tikali neo 3 mois tikali molimo na nzambe na reconnaître yo na soto le bienvenu bomo ina ngai na nyusu na kosala ko yamba ko teya musala ngai alléluia ezala ko yemba ezala ko teya ezala composition ezala informatique musala nyoso ya ba onyo na ko yamba ya na mikabe pa nao salela ngai kokisa ba miango na via balo na nzela na ngai na nzela lingomba na ngai na nzela bandeko na ngai na nzela maboto na biso oza malam molimo na nzambe to komisio na kombo na Yesu Masia merci Père au nom de Jésus-Christ. Parce que to yamba azaya sola zabo moi aloba na bibliete akotika biso ta kosundola biso te na tatoli likolo na yo na 3 mois etikali ma temo nzama pesa ki aneyo ba progrès évident okobika ngona kombo na Yesu okobika yango na kombo na Yesu Masia po nzambe na biso na contrôle po nzambe na biso na commande Bible bi atatu za infidèle ya kotika fidèle na mapela ngolu na nzambe o mona repos de tout côté na kombo de Yesu Masia lo ba mena mnene o mona ba progrès évident na kombo de Yesu Masia mais suki wana te o mona chute banguna na yo na kombo de Yesu Masia na kombo de Yesu Masia na kombo de Yesu Masia mutala ko ba chaki pote ba sacrifier ba oya yo tike ba moso ba mata mutala na kombo na Yesu na commander ma ange ba matisa ba mutala ka wana au nom de Jésus. Hôtel ya malade si la kate ba mata likolo na kombo na Yesu hôtel akufa mata likolo na bango o ba kana po na biso ezongela bango famille na kombo na Yesu Masia tokobika kima na nzambe na mboka oyo
tokobika kima nzambe mabomo na biso po nzambe na biso azana au contrôle azana commande na elongo na ye tozana commande elongo na ye akosala malamu mpo na biso ba surprise malamu ekozala partage na biso po nzambe asimba avenir aza tata na biso akosala nyonso mpo na bolamu na biso avenir na biso za assuré na kombo Yesu Masiya aloba mena mnene bete Yesu maboko makasi ora wa shakara basa fanda amen.